Bonjour à tout le monde. En tout cas, na ko pesa na bino batu tout o boza ko lananga ba bonsoir soit ba bonjour, ça dépend na ta o boza ko lanangai. Bino ba na Cologne, na Allemagne wana, na Zui, Grande-Bretagne mobimba, Irlande, ba France, Belgique, Suisse, Portugal, Espagne, na ba Danemark, Suède, Finlande kuna nyos en tout cas na pesi bino bambote. Ba na Asie mobimba. Bozala na Rissi, na Chine mobimbe pa boss de boss, Trezo Kanza, en tout cas ba salutation, bana Australie, bana Nouvelle-Zélande, bana Afrique mobimba, Congo, Congo Brazza, tozana Cameroun, Côte d'Ivoire, ba, bino batu tout, boza pena na Afrique na pesi bino bambote, na Canada awa na Bosanite, bana Saskatchewan, merci na bapel na bino. Bana Ottawa, bana Vancouver, bana Montréal, Québec, bino tout en tout cas, bambote ya trop. Bana State na Bosanite, ko bana na Grand Monde, Washington DC, ti na Californie, na pesi bino bambote ya trop, na ba Texas, kuna en tout cas, basi kitoko, ba Congolese ya kuna nyoso na mbote bino. En tout cas, toyoki, tomoni, ndenge ba saboter, ba dévorer, ba démystifier, ba fingi niki menga, soit disant, azana crise ya jalousie. Wana na émission, moko tiko le kaipa, mwana mwasi moko bwe na niveau ya Congo, na koloba kombo na ete po, talakaka, ba fingi niki menga, infame, ya crise ya jalousie wana congolaise na biso afingi congolais mususu crise ya jalousie wana tunakende musika te eza Cynthia Kapashi eloko na kosenga na kotuna nanu na Cynthia soki ozana mobali ya succès ozana succès pena na niveau ya fali ipupa ubandaki na ye bien. O salisiye, o fuliye, akomi na mbongo, atikio akeko bala mutu mususu, azibo mengo, azako tala yo na ndako esiko zako fanda, nabana, okoyoka ndenge nini, yo Cynthia, avako finga mutu, krize ya jaluzi, pesa nanu reponse wana. Ngai na lobela kananga batu oyo ba sans voix ndenge boyebi ndenge boyoka kangai ere bofingi mutu oyo afuli fali asali fali apesie mikanda abotelie pena bana basi ya kitoko makasi azao kende kwenda vutuka epana ye koboti sakaye panda 15 mutu alobaka te. Bazako imilie ye babengi ye bipolaire azolobate. Mutu ayeko bimisa makamboyo na rezo sosio ezayete. Na chela kibino ba ojo na ba video pase boyo kaki. Meyeka kande bozako zonga, bozako lukela batu. Oyo bako yako finga ye na ba plato na bino. Asali bino nini? Soki bobandi kota la histoire ngonga na zako landango penda bien. Mukolo makambu, mukolo probleme za mwana mwasi oyote. Niki Barcelone, niki menga aza ata otere ya makambu oyote. Eza ndeko ya fali ipupa. Me, baretombe ya ba insulte eza na mutu ya nani? Ya niki menga. Eloko na zako mitu na sika. Nana ketchup aza wana, mama ya bana, gerante ya bana nyoso po aza mama ya bana ya fali, eza la bana ya niki bango nyoso bana na ye kaka. Era za koyoka mutu neti, journaliste moko boy, oya yebi boba sololaka, aza kobenga mbanda na ye, krize ya jalozi, ye aza koyoka nenge nini. Era mida la tailora aza kofinga bana ya fali, bana ya niki menga.
yaza koyoka nini atake bana na yepe. Melo toza komona na ba video ya Nana Ketchup azoleka na ba tele za kubina na ba réseaux sociaux za kubina penda avec ba vya za komela. Et si comme moto eza ko pela ndaku na ye eza na problème, famille na ye eza penda a tourment. Mais yaza ko sepela za komela. Olia ko zwa solution ba calmer makambu oyo baza komela baza ko sepela. Moninga na ye mbanda na ye camarade na ye Niki Menga Mutu asala ke ye lelo akoma boye, baza kofinga ye partout, baza kofinga ye makasi. Sike logo na kosenga na bino, Team Barcelone. Makambu oyo, bino batu boye bindenge bojeraka makambu ya boye. Makambu oyo komi na niveau mususu, ya kofinga kakaka. Soki batu bakomi koyana ba réseaux sociaux, na ba preve, oye zala ki boye, oye asala ki boye, makambongwe leka ki boye. Nde to komi na situation oyo te. Pourquoi biso ba Kongole toza na tendance ya kofinga kaka, toza ko employe ba gros mots, pona ko diminuye, pona ko destabilize ba ndeko na biso. Ba gros mots kaka, ero bengi mutu penza, crise ya jalousie. A jalousie nani, depuis 15 ans, le londe aya ko sala crise ya jalousie. Mutu alobi eloko ata moko te babandiko kosele makambo ke yeba alobaki akotia poison na bilei po abo mabato. Lukuta azako demantiri yango ye moko na baojo eza wana. Me oliebo koprane makambo oyo boza koleka kaka. Kofonse toujours clou na nini na pota. Olie akolongola nini clou wana bolo baki makambo ango esila boye. Bozo kontinye kaka komema bato na ba plato. Pona kufinga kakaka ni kimenga. Mutu nyoso aza responsable na makamboyo. Eza la Niki. Eza la Nana. Eza la Fali. Bango misa tubazaba responsable. Nande, nande yaya ya Fali. Tina ipupa. Bango nyoso bazaba responsable. Di pre ou de lwe na makamboyo. Pourquoi si ka mutu moko nde aza kozwa kaka ba makambo. Mutu moko nde aza kufinga manabatu wango nyoso. Kaka ni kimenga. Natikali jamais komona batu baleki, babandi kofinga Nana. Makambu oyo, yango yeko bimisa sika makambu ya Nana, oyo batu ebele ba eba kite. Nani mutu eba ki pase ya mabebo ya Nana? Mutu ata mokote. Ifalaki makambu oyo, tina epupa abimisa yango, pole lo mutu na mutu eba ba mabeba pase ya mushaku mutu na mutu. Lelo bozo loba, Faliaza adutaka na bana ya Niki po yaza mwasi ya bimabimaka. Boza kobosa na mabe ya Nana. Eske Nana ya bimakate? Ava abimakate? Pourquoi fali atika kaye ake kobota na Niki? Atiki pe aza wana mwasi ya ndako. Yango bolozo lobelate. Bozo tala kaka mabe ya kumutumoko. Bozo tala kaka bakote negatif ya Niki. Bobi misata ba kote positif na epe. Bola kisata ba kote positif. Po nanga mwana mwasi oyo, po nanga azana kere moko ya makasi. Mote azana mote ma moko ya makasi mwana mwasi oyo. Azana mwasi oyo alingi kosangisa. Soki boyoki ba audio na enyos oyo na chaki na ba video wana. Mwana mwasi oyo alingi bana ya Fali, na bana ya Nana nyoso alingi bango, ba kuze na bango ya Yatina. Bango nyoso azana mwasi oyo ayebi kosangisa. Famille mboza kolakisa kaka mabena ye mabena mabena epe kutu naza komona yango te bino batu boza koleka na rezo kolobaka kaka mabena ye bino bozangi ba mabe mutu na mutazana ba mabena ye metosala ka ba mie tolobela ka pe ba positif me bino kaka boza koya ko demolire kaka ko détruire Niki. Mwana ngani atikala jamais kosala pe video ya réplique te azota la bino kaka na musika azoyo kabino kaka na musika boyo ka pe pasi ya mwana mwasi wana aza mwasi pe azana ba émotion azana ba sentiment aza pe mutu azana makila na nzoto to pe sa e pe respect ya pwana ye mwana mwasi oyo makambo azako nini ko supporter. Pona kaka tata mwasi oyo
En tout cas, faut pas ça et bolongo la penda chapeau koloba mwana mwasho aza aza telema aza makasi. Wana eza poe de vie nangai. Je m'excuse na oya koya ko finga parce que ko finga na ko pa na biso ko manango eloko moko on dirait ba je mais oya ko finga na pa pona pona sentiment ya ko finga aza na pe bienvenue kaka aza na la bienvenue ko finga mais vérité fo lobamaka mwana mwasho aza ko finga ma for muto amemi makambo na réseaux sociaux eza yete ba ojo na enyo so uti koyoka ma aza de près ni de loin créatrice ya makambo yo azate. Mais bino boza kotika batu baza kusala makamboyo nana mtu aza kotinda ba Karine Mukonzi nana mtu aza kotinda ba Marilor basala ye mabe basala nikimenga mabe me mwana ngo mwana mwasi wana nikimenga azaka ka poser parce que ayebi ke nzambe mtu aza kobundela ye aza mwasi aza na mayele atika ba bêtise na ye kala yalobaki alobaki ngo deja deke akota ki foyer na ye akota ki libala atika ki ba bêtise. Pourquoi boza kobamba e bakambu oyo ayebite? Alobi ye jamais kotika la jamais kobota na 2 3 4 mibali différents. Akobota nela na mobali moko. Abota déjà na fali, azo continuer kobota na fali pupa. Bo pesa e poa wana poa kozala mwasi ya artiste na biso ya Congo. Azape azap personne publique était po banda ko nini ko crucifier kaka boye. Botika makambu wana. Botika makambo wana boleka na toleka na page mususu mwana mwasho aza na posa pe ya repo aza na posa pe na ya kimia ngana za mtu nalobelaka na ngaba sans voix na monique aza sans voix bato ebele bazoko lobela ete ba vérité bazoko ka koloba ngote po bato nyoso bazobanga na na ketchup bato nyoso bazobanga fali na makambo o bazako moneza vérité po na koloba ngoka bato bazako banga parce que eza fali. Soki zala kinde fere gola. Na ebite. Soki tile, soki lelo yo fere nga kia zala su na kini wana. Nde akima na ye. Me lelo, ekomi turu ya fali, ekomi makambo ya vie privé. Makambo ya kofi, baza kofinga, eza normal. Makambo ya fere, baza kofinga, eza normal. Makambo ya fali, vie privé. Eza biente. Eza biente. En tout cas, vous abonnez massivement, vous partagez ma vidéo, vous likez et vous pena et vous allez à Kitoko. Vous allez à Sengi Chebino. Merci et à la prochaine. Bye.